<laughs> des fois te mikolo oyo okolamba mi mwi nalobi na bino donc naseki mpoa nakanda te suj <laughs> si oyo nazodévloppeo ekosisaka mndengenaoaatoujr bawarior baza basorte ebele omona bon, mosusu aza warior forever mosusu alobi falli urien mosusu alobi falli boye me ngai nazaka anga moko wriorextrme

faire egola auti kobeta stade de marty faire egola pa aza komata pourkua akoki kosite faire egola te runani oyo deplique mpombe ninans ye mpe azaomata auti komema ba misicien na poto bamakambo oyo yango bata faire basilikaka pourkua bokomi kombo na ngai te faire egola

sali ye mwa plaisir na mwa bavillageois basaleli ye pe mwa eloko manadibarbequiala village kwa na bukave fer egola tolandaa fer egola dacos le ferigo la bti concerne elle gari bien à na bouka vuguna binon nionso bolandi et côté na kinchasa makamweza ko kendebe ki toko fali pour baza pour préparer concert ya le 6 août na kinchasa donc ba na kin ni bozala déjà prêt concert Isaac ya ba warrior bozala prêt bo noyamba. Le king fali ipupa boye bennga lo bi mikolo ya la popo popo pop ya la baie mais à chaque fois ba tout temps ba salaga ba idéologie ba contre idéologie mpe bayaka omona bato mosus bafandeli idéolojie na yo balobi mei makambo nini motu oyo azoloba

eaaol le a il faut protéger l'idéologie Il faut protéger l'idéologie contre c'est c'est pourquoi moni warrior en attaque toujours, toujours nécessaire, de continuer à attaquer quoi, match aussi la terre match c'est à 0 mais, il faut protéger babi marqué déjà, c'est à dire tolali tomona werenson ngiama ayambi chinois moko yango tolobaka évolution ezalaka bien i fout bato basalaka évolue

Quoi yamba TikTok n'a pas l'aïe na yo? Botoye bite d'otan nègr ma gamme ezo ke ne balbike, ou eranson yemora lobike, quelque chose qui se prépare. Est-ce que ça vraiment yé TikTok ou bien pas? Nan ou tiè photo, bino morbota la. Mais, eh, s'occupe eranson nazek moutou moro, ou e évolution, ou bien, cause à l'organiser?